Quand je pense à mon passé et tout ce que j'ai traversé, je mets genoux à terre pour rendre gloire à Dieu. Quand je pense à mon passé et tout ce que j'ai traversé, je mets genoux à terre pour rendre gloire à Dieu. Il y en a qui ont dit je ne peux pas, il y en a qui ont douté de moi, mais tout ça parce que je n'avais rien. Car en vérité mes amis, moi je viens de loin. Le pétrole du village est devenu kérosène. Yeah. Alléluia. Amen. Tokobondela. Santu Yahweh mozali seliko na sebenyo sozali kati na yango. Ya solo nkolo so etosanga nesika oyo ezali mpona bolingo na yo. Toyo koteka te kosomba te kasi mpona koyoka liloba na yo. Pamba te liloba na yo yango nde kobongolaka bizali na biso mpe kolakisaka biso la bonne marche à suivre mpo liboso na yo tozala bandimami mpe babongi. Yango nasengi na nkolo na ntango oyo odispose matoi ya moko na moko mpe motema ya moko ndenge tozwami kati na esika oyo tozala ya kobongama mpona koyoka maloba oyo bobiseli biso mokolo na lelo. Bongo diable ya kosekelaka mpe na bolamu oyo nzambe osalelaka biso bana na yo akoya na molimo ya distraction ya pongi kolo tosili kobengana ye na esika bazala na esika te. Bobele yo mokonzi na biso ozala na biso elongo okokisa biso bongo ute bandela mateya ya kino suka na yango na kombo ya tata ya mwana pe ya molimo mosantu. Amen. Amen. Bana na nzambe. Alléluia. Amen. Mateya na biso moko na lelo thème na yango ezali vers la fin du monde. Thème ya mateya ezali bongo vers la fin du monde. Tokotanga liloba ya nzambe na mokanda ya Matthieu chapitre 24 verset 6. Nakotanga bongo na kombo ya tata ya mwana pe ya molimo mosantu. Vous entendrez parler des guerres et des bruits des guerres. Gardez-vous d'être troublés, car il faut que ces choses arrivent. Mais ce ne sera pas encore la fin. Nakobandela. Matthieu chapitre 24 verset 6. Vous entendrez parler des guerres et des bruits des guerres. Gardez-vous d'être troublés, car il faut que ces choses arrivent. Mais ce ne sera pas encore la fin. Bana nzambe. Alléluia. Amen. Mes bien-aimés, dans l'évangile de Matthieu, Jésus décrit la fin du temps. Le monde s'achèvera quand il n'y aura plus d'amour. Au chapitre 24, dans le livre de Matthieu, Jésus annonce la destruction du temple ainsi que toute une série de mauvaises nouvelles. Famine, guerre, tremblement de terre. Et cependant, la fin du monde chez Matthieu n'est pas d'ordre cosmique, mais communautaire. À cause de l'ampleur du mal, la charité de la plupart des hommes se refroidira. Bana nzambe. Alléluia. Amen. Maloba oto oti kotanga na mokanda ya Matthieu. Soki tolandi chapitre mobima ya Matthieu uta na ebandeli ti tokita na suka. Ezali bongo maloba o nkolo Yesu Masiya tanga bandai kosola na bayekoli na yebisaka bango temple ekozala détruit dans 3 jours pe na ko reconstruire yango. Bongo maloba wana ndenge lobamaki na miso ya bato nyonso bayekoli ya nkolo Yesu Masiya babombaki yango na mitema na bango. Tango babendanaki pembeni na mont des Oliviers nde sika bayaki kotuna nkolo Yesu Masiya motuna ete mokonzi makambo oyo lobi ekokoma na tango nini. Nde bandeko tala esika nkolo Yesu Masiya bandeki kolimbolela bango basine oyo ekoannonce la fin du temps. Parce que bayekoli bango bakanisaki ndenge nkolo Yesu Masiya alobaki le temple sera détruit et reconstruit dans 3 jours. Bazwaki yango charnellement. Batalaki temps oyo nyonso
ezalaki écoulé mpona kotonga temple wana mbongo oyo ebimaki bato nyonso oyo batiaki main à la pâte po ete temple ezala construire bamonaki 3 jours ezalaki moke mingi esengelaki bazwa ndimbola ya malamu kasi bandeko nkolo Yesu Masiya bandaki kolobela temple charnel te oyo bango babandaki komona ya bandaki kolobela makambu oyo ya bomoi na ye moko mpe na ndenge na fin ya temps ndenge kozala bongo wana nzambe lokola alingaka biso bato mingi tala esika bayekoli bayaki kotuna nkolo Yesu motuna atikaki bango ndenge wana te aprofitaki koyebisa bango mpe kokota en profondeur ntina ya lisese wana ya destruction ya temple mpe reconstruction nango na 3 jours ayaki koyebisa bango c'est la fin du temps. La fin des temps ndenge tozoyoka na mokanda ya Matthieu oyo azalaki moyekoli ya nkolo Yesu Masiya ye nde moto akomi makambo oyo nkolo Yesu Masiya atalisi comment est-ce que makambo ya mabe ekolandana oyo ekoannonce biso la fin des temps ntango tokomona makambo wana toyebake tozali kokende vers la fin des temps oyo ezali suka ya mokili bongo bandeko makambo yango lelo oyo tozali kovivre yango tozalaki na baane eleki tsunami ebomaki ebele ya bato mokili eninganaki etelemaki mai etomboki emeli bato lelo biso na RDC tomoni Eritrea ya Nyiragongo ndenge etomboki toza na bato oyo batangi baza na mayele mingi oyo bakoki koyeba quand est-ce que événement boye kokoma mpona kolakisa ete eza makambo ya bonzambe même bato wana bazwaki même pas signaux ya koyeba ete tala ndenge tsunami esalamaki ete elingi esalama ya monene oyo ekoboma bato ya ebele na ebele ndenge moko mpe Nyiragongo esanonsaki te ete na moment oyo ezosalama ekoboma bato ya ebele toza na pandémie ya covid oyo ezali mondial bandeko eza kolakisa biso la fin des temps makambo oyo ezalaki ya kobombana na kuku lelo ezomona na ovie aussi de tout le monde makambo oyo ezalaki ya kobombana toyebaka makambo ya bascience occulte ezalaki bato ya mbongo mpona koprotege bambongo na bango nde bazalaki na esika songolo babandaki kokende ezalaki mpe pasi mpo tososola ete papa songolo mama songolo bozwi na ye eza na ndenge ya misala mabe kasi lelo meme bajeune eza lisu ya kobanga te bandeko une fois nga nazalaki na Kinshasa je crois c'était en 2018 namoni muninga moko totanga na classe moko ameminga kotango tango tozoleka ba voiture ezalaki parqué ebele sika on lokola l'église na bandi koloba nga bi Rachel soko koti une semaine ezebele vie na changer otamboli na jeep et soki tobi tovanda ati bato baza na kati bakobima okomona na mukolo te mukolo ekokozala bao bazo encadrer bango mais c'est plus de jeunes bobangi eza lisusu te tokomi kokotoye mabe oyo nyonso dans les temps tobandaki komona mabe lelo au fur et à mesure tozovanda nango tokomomona yango normal toyebi ke eza mabe mais tozokotoye yango tozomona yango eza normal bandeko eza basigne oyo ezali koannonce la fin de temps ndenge nkolo Yesu Masiya awuti koloba ntango bokomona bilembo wana nyonso bososola ete suka ekomi pene. Mais cependant, apôtre Matthieu, oazaki apôtre nkolo Yesu Masiya, ya sungi biso nesika yango lisusu, abi pona ye Matthieu, azomona fin des temps, ce n'est pas que d'ordre physique. Na ndenge ke mokili ekokufa ndenge tsunami yake bomi bato nyonso bakei ndenge pandémie oyo eye tozokufa moto akozwa yango aza na chance abiko aza na chance te akei ya moni yango eza non seulement d'ordre cosmique mais eza d'ordre communautaire bana nzambe alléluia amen communautaire ezali ndenge biso bana nzambe tosangani na esika oyo tozali lingomba ya bana nzambe toforme communauté ya bakrétien ya bana na nzambe bongo na esika yango à cause de l'ampleur du mal la charité de la plupart des hommes se refroidira makambo wana balobe biso eza na Matthieu 24 chapitre 9 tango mabe koleka mingi mitema na biso ekokoma endurci bolingo ekozala te bondimi na biso ekokita
bondimi ekokita ndenge na oti koloba tozali kokotoye mabe toyebi su kodistingue te ke eza mabe to malamu tokomomona lokola etel asalaki nga mpe nasala na nga natangi baklasse naza na badiplome naozwa mosala te me ye kuna kuta umeli na ye te isifi kaka kende place abondelaka na akomi na bozwi mpo na nini nga nalanda ye te patience esili kati na biso bana na nzambe patience eza lisusu te tokomi koluka nzela ya mokuse nzoka nzela wana diable apesaka na gauche abombeli yo marteau na droite ntango apesi yo abeti yo marteau toyebi suka nango ndenge ezalaka bondimi ya bana na nzambe vers le temps de la fin eza kokita pasi eleki même biso bana nzambe ndenge Matthieu alobi ye azomona la fin des temps d'une façon communautaire ete kati na biso bana nzambe na etonga bondimi mpe eza ya kokita nazali accroché na nzambe nabondelaka napesaka dime action de grâce nakendaka veye nakendaka prière likambo moko songolo na bomoi nange etelema nasenga même concours ya basala ya nzambe basunganga na yango kasi ezali kochange kaka te mpo na nini nakokende esika ya mama songolo batalisaki ngai te kuna nakoki kozwa lobiko bondimi na yo ekiti. Ce sont les signes de fin des temps. Nzoka soko zali na kokangama na nzambe kola zote ya biso ba dimanche nyonso ete tokangama na ye toyika mpiko na mabondeli na nzela ya mabondeli wana kola zali ko accélérer processus ya guérison ya ba demande biso tosala kepa na ye totala temps oyo ezali ko umela te parce que toyebi yango biso nyonso nzambe asalaka grâce na mutu oyo ya lingi. Ça sert à rien de te comparer à qui que ce soit. Que yé et oumela kite. Akeneka komona papa songolo azui lobiko. Akeneka komona mama songolo ba sokolie azui libala. Akeneka komona mutu songolo ba pesi kaka eloko ataka na porte avant là ou bien na mutu ambeto ou je sais pas moi. Vie na échangé. Bande ko ze éphémère ko oumela te koleka. Zela ya nzambe. Ata e oumeli ekokokisama nyonso wana ezali basigne ya fin du temps. Mais bien aimé, le monde s'achève quand il n'y a plus d'amour. On n'est pas dans le cosmique mais dans le relationnel. Ainsi c'est à quoi Matthieu encourage, c'est de veiller à l'amour. Nakati na biso bana na nzambe bolingo ezala bolingo oto zali na wepa ya tata nzambe oyo esali ke lelo tosangana na kati na esika oyo to veiller les uns les autres dans l'amour. Même si basi na fin des temps ezali ndenge tozali kosungama na communauté ya bana nzambe ndenge Matthieu bengi yango total nombre tozalité, c'est pas la quantité qui compte mais c'est la qualité. Atali kambuna yo umeli ndeko yeba ke ndeko na ya molimo na tango alingi alala tope na tango la muki atio na mabondeli ezali apport monene apporter na vie na yo bandeko apport ya libondeli wana yango pezali ko contribuer te nzambe accélérer processus ya résultat songolo yo zali ko zela na vie na yo. On est placé non pas seul devant Dieu, mais en relation avec les autres devant Dieu. Relation na biso ba na nzambe eza suffisante kolobake na lingi nzambe. Oui, tolingaka nzambe yango mateya oyo toyoka kezozo esika kati na biso peza kosala misala. Kasi kolingana lisusu biso na biso bandeko ndenge tozali awa eleki motuya po ndenge ni tokoloba tolingi nzambe o tomonaka te tozo croire par la foi mais biso na biso tozala na bolingo te esika apôtre Matthieu beti sete ke pona ye bolingo wana ezali communautaire fin des temps ya zomona ngo c'est pas que d'ordre cosmique que tsunami koye bomi mokili wana pe kozala kasi kufa ya fin des temps o Matthieu beteli sete alobi entre biso na biso bandeko tango bolingo ezali te ezali kufa na biso bana nzambe. Kasi tango tozana bolingo katikati na biso na communauté ya bana nzambe atako basini ya fin de temps eye tango nkolo Yesu Masiya
akozonga mpona komema baoyo aye na mboka na ye na mboka ya tata banso tokokende na elongo ekozala esengo mingi na basacrifice nyonso tosali kati na etonga ya nzambe mpo kotika nyonso ezali baposa na biso toye na ngonga oyo tovandi eza sacrifice tosali bandeko mpona oyoka liloba nzambe nyonso wana récompense nango soki mokolo asuka biso nyonso tokoti na nkembo ya tata ekozala esengo mingi kasi ekozala pasi soki bamisusu bakoti te et pourtant au vie ya mateya ya lelo nkolo aza kosenga na biso to veiller les uns les autres dans ce sens là to se soutenir na mabondeli bible yango mo eza korekomande biso que l'effort soutienne le faible ndeko azali na bolembu na nzela mabondeli tolendisa ye bandeko ndeko aza na likambo songolo zwa likambo ndeko na lokola ya yo lela na mabondeli s'il faut kogene s'il faut kolala na se bolingo ya solo yango wana tata azali kosenga na biso oyo apôtre Matthieu abeteli te ntango nyonso wana ezomonana te na kati na biso bana nzambe na bonzambe yango wana mpenza ezali basigne ya vers le temps de la fin mpona biso bana nzambe soki toza na bolingo te pourquoi tokosangana elongo na kati ya etonga ya tata nzambe tozomona ye te tozoya kotémoigne bolingo na biso na kozala présent liboso na ye mais entre biso na biso bolingo eza te ndenge nini okolo bolingi nzambe ntango ndeko na yo oza komona olingi ye toportaka ye na motema na yo te basigne ya fin de temps de yango wana tolongola biloko wana kati na biso bandeko mpo kozonga ya nkolo yesu masiya biso nyonso tokumbana na nkembo nyonso tokota na nkembo ya tata. Au verset 45 à 51 kaka na mukanda ya Matthieu chapitre 24, Matthieu nous exhorte d'être vigilants aux autres, à être responsables les uns vis-à-vis des autres. Mais bien aimé, il ne s'agit pas de bien faire ses devoirs religieux, mais d'être surtout attentif à ceux avec qui Dieu nous a mis en relation. Bana Nzambe, alléluia. Amen. Bande ko bolingo ya Nzambe, eleki me bolingo ya mabota na biso ndenge tobotama, toza na ba cousine, ba nièce, ba neveu, famille élargie. Ndeko na ya libota moko bolingo ezali parce qu'il y a les sangs qui coulent dans le veine. Mais peut-être linga ka oneti biso batoza na poto parce que ebiza na poto soka bengi otindela nga songolo ekomonana. Bolingo na biso bana Nzambe c'est plus que ça. Tozotala bien matériel te lokola Matthieu azomona fin des temps nkolo Yesu Masiya a décrire d'une façon cosmique te yazomona ngo d'une façon relationnelle, relation entre biso bana Nzambe eza motuyi eza profond likambo ndeko na ngai ya molimo esengeli na zwango lokola likambo na ngai bolingo wana eleki nyonso bandeko. Arrêtons d'être haineux entre nous. Arrêtons ça, ça n'a pas lieu d'être entre biso bana Nzambe. Arrêtons d'être envieux. Pona nini kaka yenga te bandeko, ça n'a pas lieu d'être kati na biso bana Nzambe. Nzambe alobi akotengela biso kaka te parce que nous répondons à nos devoirs religieux. O ezaki dimanche nyonso nga motei na tele makaliboso pona koteya c'est pas suffisant. Maintenant zala na bolingo ya bino bandeko na ngai to se soutenir la main dans la main. To faire avancer misala Nzambe yango nde loko Nzambe azali kosenga kati na biso. Arrêtons des divisions. Pona nini ya mati ngana ya kala ti lelo na tikali la position nazali kaka ye muto ye lelo azo esika wana bandeko ça pas lieu d'être. To kote yango ba classe te Nzambe apesi biso yango ya ofele to exploiter yango au service du Seigneur. Po Nzambe sepela na biso to longola haine, to longola jalousie, to longola orgueil, to longola oyo nyonso ezali kofrene communauté ya Nzambe zonga sima bandeko lelo apôtre Matthieu alakisi biso eke ezali basigne ya fin de temps. Ya fin de temps ndenge mokili ezali kokende na suka kasi biso mpe bana Nzambe ntango bilembo wana ezomona na katikati na biso tozali koboma etonga ya tata Nzambe, tozali komema lingomba ya Nzambe vers la fin bandeko zali likambo na motu kasi na Nzambe te.
tango memi lingomba ya nzambe na fin ozali na likambo na nzambe po mibato wana bondimi na bango ekiti likolo na ngai moto natelemaka liboso nazoteya kasi bizaleli na ngai ezali ya elongo bani te nalingi koyoka te ndeko songolo akomi mpe koteya lokola ngai ebotisi nga haine ekotisi jalousie ezala kaka nga no bandeko bizaleli wana ezali komema lingomba ya nzambe na suka tozali kodétruire tozali kobongisa te nkolo ntango apesi biso mateya alingi tolongola yango kati na biso péché chéri liboso ya nzambe ezalaka te eloko wana osaleli yango des années eumeli kati nango c'est plus fort que toi okokaka kotika yango te liloba ya nzambe ntango ebimi ezongaka epai ya nzambe te soki esali misala na yango te lelo ntango liloba oyo ebimi ezali mpo ngai na yo ndeko tobongwana totika bizaleli wana liloba ya nzambe ebimi mpona kolibere biso totika bizaleli wana ya koboma lingomba ya nzambe ezali basime soki toyebaka te oyo ezali kodétruire lingomba ya nzambe nzambe alingi biso mingi alingi kokondane biso te kasi aye mpona kodélivre biso na maletre wana tozalaka nango biso moko toyebaka te na makasi na biso tokokaka kotika te kasi tala liloba nzambe oyo ezali nguya oyo eyaka kodélivre lelo eye mpona kodélivre biso mpona kokangola biso mpona kolongola biso na péché wana biso toyebaka te keza péché mpona kodélivre biso toyebaka te tosalaka mabe kolo asepelaka te kasi lelo ntango alobi bandeko tososola totika tosala ya malamu mpo nkolo asepela na biso mokolo asuka tokota na nkembo na ye elongo bana na nzambe alleluya amen. Que dire du serviteur fidèle et sensé à qui le maître a confié la charge des gens de sa maison pour leur donner la nourriture en temps voulu. Verset 46, toujours dans la Matthieu chapitre 24. Heureux ces serviteurs que les maîtres, en arrivant, les trouvera en train d'agir ainsi. Amen. Amen. Je vous le déclare, il l'établira sur tous ses biens. Mais, si ce mauvais serviteur se dit en lui-même, mon maître tarde, et s'il se met à frapper ses compagnons, s'il mange et boit avec les ivrognes, alors quand le maître viendra, les jours où son serviteur ne s'y attend pas, et à l'heure qu'il ne connaît pas, il écartera et lui fera partager les sorts des hypocrites. Banananzambe, Alléluia! Amen. Nakata communauté bananzambe, lisese o bapesi biso ezali mpona kolakisa biso deux facettes ya bandimi na nkolo. Ezali lokola mokonzi oyo apesi mobeko epai ya chef de maison na ye a veiller sur baninga na ye bazela ye kino akoya. Bongo lokola chef apesi jour te apesi heure te mutu oyo baétablisaki lokola chef ya moni lokola azo esika ya chef. Bon chef azomela azoya na ye te abandi kolia komela kosalo alingi konyokola voir même bato batie na disposition na ye lokola kozonga ya mokonzi eyebani mokolo te RT bandeko ntango mokonzi akoya soki akuti situation ndenge ya bandeki kosatandre te sort ya responsable wana ekozala très mal. Bon kola senye na biso tozala bongo te biso toveille tozala lokola responsable oyo baconfie responsabilité ayebi ngonga te ayebi RT aza koveille na bacompagnon na ye akolesa bango malamu akosala nyonso na droiture nkolo alobi ntango responsable akoya ekakuti serviteur wana asali ndenge asengeli il sera récompensé. Biso pe bandeko tozala récompensé. On ne vient pas ici pour na kotondisa bakiti ya papa Jean-Paul tovandi na ndaku na ye. On manque pas à faire. Tozala makambo kosala na bandaku na biso. Toyé parce qu'on croit en Dieu. Toyé parce que tozala bolingo nzambe. Toyé parce que tozala posa mokona mokolo ndenge nzamba te ya kabiso bizaleli na biso échanger. Tozala ba responsable o ba confier musala ndenge sengeli tosala yango malamu. Tango nkolo na biso akoya tokota na nkembo biso nyonso bandeko nkembo wana to raté yango te la fin du monde vrai et ça existe tokozala juger bandeko malamu toyoka lilobo te
toyoki yango filme koleka liboso na biso baza kolakisa yo date heure liloba nzambe ebimaki osalelaki yango te bandeko biso nyonso elongo ngai na bino tozala pre ya kozela kozonga ya nkolo apesi biso ngonga te apesi heure te kasi alobi toveye les uns les autres na kati ya communauté tosimbana la main dans la prière dans l'amour kolinga muninga na mbebo te na motema olingaka ete sapanye d'être na kati etonga bana na nzambe nkolo alobi ezali komema lingomba ya nzambe na kufa tozala serviteur oyo aza koveye mpona bacompagnon na ye kolo yesu masiya ye moko apesa biso ndakisa ya humilité ye nzambe asokolaki makolo bayekoli na ye ye amikitisaki kolo mpe na kati ya etonga na ye alingaka oyo amikitisaka ye nde atombolaka ye na esika tosalelaka nkolo azwa lokumu esika tokokisaka te nzambe na biso alingi biso mingi ntango azoprone l'amour dimanche nyonso ezali mpo ete bolingo ye alakisaka biso mpo en retour ya solo tolingaka ye nzambe kasi tolingana mpe biso na biso bongo nkolo akosepela na biso mokolo asuka tokokota na nkembo na ye elongo mpe tokolia na ye mesa moko. Dieu nous dit, s'il revient à l'heure qu'il ne connaît pas, il écartera ses responsables de là et lui fera partager le sort des hypocrites. Alléluia! Les sorts des hypocrites, c'est tout ce que je viens d'énumérer. Ezebele okutunga na lobeza ya muke, moko moko na biso tosala examen de conscience. Nini otosalelaka, tozosala hypocrisie liboso ya nzambe. Yokanisi nzambe lokola lobaka te, lokola nzambe aza koreproche yo te, ekozali dans les bons, non bandeko. Lelo nkolo asengi na biso tomizongisa na kati ya bozindo. Tomizongisa na kati na biso toyeba nini ezali malamu liboso ya nkolo oyo nkolo alingi tosala tozala juge lokola bahypocrite te po tolobaka nkolo nga nasalelaki yo nkolo nga dimanche nyonso na bandai koya na église nkolo ndenge nini otiki nga nakoti na nkembo na yo te nkolo alobi sor na biso kozala lokola bahypocrite. Pourquoi? Parce que c'est que tozosala liboso ya bato eza oyo ezali kati na mitema na biso te. Au contraire, mitema na biso na ba acte ba geste na biso ezali longo po ete nkolo asepela na biso po nkolo atangaka même oyo eza kati ya mitema na biso. Ato bimisi te eza na kati ya motema na nkolo ayebi motema na po ete ye moto akela yo. Bandeko Mateo epesa biso confiance. Etungisa biso te kasi epesa biso confiance. Tozali bato na esengo nzamba lingi biso toumela na bizaleli wana mabete po alobi na biso ezali kodétruire lingomba na ye ndenge moko nkolo Yesu Masiya a détruit le signe ya fin des temps oyo ezali komema biso na kufa. Apôtre Matthieu alobi ye azomona oka d'une façon cosmique te ke makambo ekoleka na mokili kasi ye azomona mpe kufa ya bondimi ya bana nzambe na kati na etonga po oyo tozali kosalela soki nkolo asepeli na biso te kembo na ye tokokota te mpe misala na ye ezali kokende na kufa. Là il y aura de pleurs et de grincements des dents lorsque nous serons jugés comme des hypocrites. Il y aura de pleurs et de grincements des dents. Bandeko nyonso tozosalela nzambe po na nini tozala juger lokola ba hypocrite bale pesami na kana biso nkolo alingi tosala examen de conscience tozonga na nzela na ye a juger biso te. Au contraire bolingo nzambe eza immense aende kozongisa biso na nzela. Il n'y a pas que de religieux bandimi po tobenga ma communauté bandimi bazali ba pasteur ba évêque ba évangéliste mutu nyonso engagement tozwa liboso ya nzambe batitre wana ezalaka kaka po ordre ezala na kati etonga ya nzambe ndenge na mboka toza na président de la république ya le gouvernement ya tout c'est juste pour qu'il y ait de l'ordre liboso ya nzambe ajijaka biso na bondimi na biso et non parce que naza pasteur na mabe songolo nasalaka nalingi kotika te nzambe akozipa miso no bandeko po même nga lelo nazwi part nanga
na oyo nasalelaka nga namonaki ezaka malamu lokola nkolo alobaka te tika lelo lokola nkolo apesi ala biso nyonso tomizongisa na bozindo tosala oyo nkolo alingi mpona kosepelisa nzambe mpo mokolo asuka tokota na nkembo na ye lors de l'avènement. Mais bien aimé, ce n'est pas l'heure de règlement des comptes mais de se repentir. Que Dieu nous bénisse tous. Mateya na biso suki bongo na kombo ya tata ya mwana pe ya molimo mosantu. Tokobondela mpona Mateya. Nzambe tata mozali sali koona sepe nyonso ozali kati na yango nkolo topesi yo merci. Na moma kitoko ekopesa na biso nkolo kote ya biso oyo tosalelaka na bomoto na biso toyebaka te. Ya solo ngolo tosengaka malimbisi ete olimbisa biso masumu oyo tosali na boyebi na bozangi boyebi mpe oyo tosali na nko. Kasi lelo poti na bozindo mpona kotalisa biso ete ke nous tendons vers la fin des temps. Na mokili tozali komona yango bilembo ezali kosalema batremblement de terre nyonso oyo ezali kosalema nkolo oye kogarantir biso ke y aura un temps de la fin. Bongo kati na biso bana na nzambe apôtre Mathias sungi biso ete yazali komona fin des temps car d'une façon cosmique mais communautaire et rationnelle relationnelle na ndenge te kati na biso tozala na bolingo totika koboma misala na nzambe kasi tosala oyo esengeli pe bongi liboso ya nzambe po ete nkolo asepela na biso. Papa na pesi yo merci tozali bato tozali akokoka te liboso na yo tokokisaka yango ndenge yo sengeli te papa. Nani akopesa biso mayele makasi ya kosala ndenge yo lingi po ete tondimama liboso na yo ezali kaka yo nkolo. Tika ete malobo ebimi na mokolo na lelo evanda kati ya mwana moko na moko ezongisa biso nsima te nkolo ndenge yo lobi kasi permettre biso tosala repentance liboso na yo. Repentance na ntango na ye kosenga malimbisi mpo na nga mpe libota na bana na nzambe nyonso ndenge tozali na esika oyo mabe tosalaki liboso na yo nkolo oyo ebomaki misala na yo oyo ezongisaki bondimi ya bana na yo nsima nkolo limbisa biso papa pesa biso mayele makasi ya kobongola bizali na biso pamba te kaka yo ndo oyebi kobongola ndenge obongolaki Saul de Tarse yo komisaki ye Paul asali misala na yo nguya nkolo ndenge moko lelo biso tozali na kobunga bizali lelo tosalelaka tokanisaki ezali malamu kasi lelo yo ekorapele biso à l'ordre tika ete kaka oyo lingi biso tosalaka oyo lingi te nkolo longola yango kati na biso po ete lors de l'avènement tokota na nkembo na one elongo na esengo bolingo ezala kati na mitema na biso lokola bana ya tata moko oyo ezali yo nzambe ndenge yo lingi biso nkolo sunga biso nyonso tokokutanaka mpe na nzela mabondeli na biso mateya na ezo esika kati na biso na kombo ya tata ya mwana mpe ya molimo mosantu amen.